ya Innocent Balume. Yo vanaka na ba wesh na ba siberale. Montaka no biloko lukuta ko saka batu. Bache kasiti. Bon voyager. 23 millions déjà. Mige Malunzi. Combien? Et ça qui déjà 20 ce qui combien donc asombi Innocent na mbongo kosoma ba nombre de vues. Ah siko bobandi siko basombi. Ya faire comment ki o faire azolela ba yiba nombre de vues alela ki wapi. Bozo kosela mwana batu Innocent Balume abimise loko na yo no Innocent nenga za wana ayibi ba nombre de vues et puis asombi na mbongo nini Innocent kosoba ba nombre de vues na mbongo nini asali musala na ndenge za papa mama yebisa mwana na yo ke no mutu aliboma ye na débat il faut qu'il ma débat bozo kosela mwana batu Innocent Balume abimise loko na yo no Innocent nenga za wana ayibi ba nombre de vues et puis asombi na mbongo nini Innocent kosoba ba nombre de vues na mbongo nini asali musala na ndenge za papa mama yebisa mwana na yo ke no mutu aliboma ye na débat il faut qu'il ma débat. Les beaux gars de la presse mbanga na mbanga ya osakana te mbanga na mbanga donc na ebiso mbanga ko ya ngombe olia rekosa donc yo pena na batokisa na nzungu mais ezolemba te bayebisa bicarbonate avec le regard de la presse ozangi mbanga na mboko tindika ngae beti bango fi Chicote Congoli boso yeni bana poto bana mikili bana monde entier na ye na système lindalala po lindalala ezaneti matanga day bazopola bazondimate siko bazokufa siko tozondimisa bango na makasi bana poto bana monde entier lindalala oyo na ye nango po namoni ebele bazokosala analyse namoni ndeko na biso keni piana ke koyamba bana mal à l'aise po bafinga président Ferregola bafinga ye ndenge aza mukuse ndenge aza emoro ngai na ye na lindalala po na kokunda ye lelo po on ne peut pas jouer na batuti na ba modèle oyo tokosana na batuti na modèle oyo te donc tokosana na batuti na modèle oyo te awa toza na kini toza précisément na matonge toza kobeta lisolo po mosusu bato bazopola bazondima te na ye na lindalala oyo pa na poto wana mikili mpona kolela bato bazopola me bazondima te ndenge eza boye bazopola bazondima te bazopola bazondima te bazopola bazondima te bana poto bazopola bazondima te donc lelo siko kongola comme motema mabe donc komona ndeko na biso Ferregola azosala musique a bien Innocent Balume azosala musique a bien mais bato baza wana kaka pona ndenge eza boye faire aza mukuse amelaka jamba ebongo musicien aloba faire amelaka jamba akenda wapi musicien wana akenda wapi musicien aloba ke non Ferregola aza succès te kaka batatuage ebele akenda wapi yango toye na lindalala mpona kokunda bango mpona kodokisa bango Didier Nzongo mokonzi anga babengaki nga aza deja na kini Didier Nzongo aza na kisasa kala mingi te bokomona émission na Didier Nzongo mokonzi anga bapo awa eza idéologie bana poto on dirait tige ezokoma te volume ezokoma merci beaucoup donc lelo na ye na lindalala système ya lindalala mpona kolela bato bazofinga fere na Innocent bana poto namoni bafanatike ebele ya lukuta oyo bazokosa bato ke Innocent Balume asomi banombre de vues na internet ngai na bino tomoni ndenge bango moko baza toujours komodifier et puis commenter biloko ya lukuta mpona kokosa ke Innocent Balume ayibi banombre de vues et puis bakosi biloko ya lukuta batia bapublicité ngai na umeli na musala oyo ça fait maintenant 7 ans na kati ya boulot 7 ans do ebele do mutu akosa moninga aza te do 7 ans na kati ya musala namoni ndeko na biso ndenge bozokosa bato de bokamati bo capturer Innocent Balume 2 millions de vues déjà azobeta 3 millions de vues mais bazokosa bato ke non Innocent Balume ayibi asombi ba nombre de vues kongola akanda kongola motema mabe wa motema mabe fort yango na ye na lindalala mpona kokunda kongola mabe tolelaka déjà kongola wana po na méchant mabe na système kaka ya kundaye sasaye keni mpiana kei kosala mission ayambi bato po bafinga fere lelo émission ekoti lelo soit disant bana ba mal à l'aise basalaka te ba véritable bana kini baza bato balukaka l'art bana changu ba guerrier bato balukaka l'art mais akei koyamba bango po babina ke non Ferregola aza mukuse kongola méchant yanga na elbino système alindala zelana donc naza système alindala kama yamenzo na pantalon po bato bazotuna yo tiki nzambala wapi disquared
na beteli bango chapeau ya Valentino oza gaba te gaba te na lobi na mutu te oza gaba te oza musindo ebi musindo tala bakosaka bino te Congo Liboso restera toujours Congo Liboso boga de la presse restera toujours boga de la presse basali babiloko alukuta lelo ekoti lelo do bafanatique to affaire egola pona nga toko signaler même ba vidéo wana parce que na moni bato bele ba s'inquiéter comment yo kolonga na mbude pana yo kende kitambo oya te pemenya makelele po ya mabatu mal à l'aise na mboko baza banani ba mal à l'aise nanu biso to za babana ba petit ba betaka biso tina ba biso ba matolo ngai ba betaka ba matolo mais batu wana okeko ya mabango po ba finga musicien munene na mboka ata kwa bafuta kabino tina modelo te bakosa na mutu tina modelo te trop c'est trop et puis trop c'est trop bana poto trop c'est trop donc na lobi bien que trop c'est trop et na modelo te bakosa na mutu tina modelo te jamais ko simba peto donc ko simba to ndenge mona ebisa bino Olivier Chima na tinde na kibokolo zadi ndenga sana za ko doka deja na evite soko machimanga ngwe ya ndenge nini paza ne mutu akenge bazuchi ko machimanga ba myamiki eka ekoza peut-être ba myamiki na ndenga masolo ekoza peut-être ba myamiki na ndenga masolo po na sigala ko mona tina tigala ko mona yango ekoza peut-être ba myamiki na ndenga masolo kaka po abando finga na efere et puis akendo sala ba analyse lukuta ke o ndenge za boye meilleur acoustique eza acoustique nga na beta na faire c'est-à-dire ya deuxième acoustique à faire eza yango te po beta te mutu abimiso eza lutumba okenda poto lutumba memalo okima poto mutu apeso boulot oyebi ke mususu pena na comprendre kongola méchant do kongola za pena ndoki pena ko andoki pena lo bazakle do kongola cho bokosa na mutu modelo te et comme sujet batou donc innocent balu masali 2,5 millions de vues déjà congolais ba page na bino lukuta ba la mama soki ba news de star ba modifier biloko lukuta po balo ba ke innocent ayibi ba nombre de vues et puis ba tia publicité o tikala ko za kutu te na internet ba méchant do pona bino kaka mutu moko kaka ifasa la kazala donc kinganya zana et simba to boza la harmonie zo bima nde sika pena to na cercueil pena na ba émission to elbino cercueil po eza déjà signe matanga ça dit ndenge za wana boza déjà ko dahe boza ko kufa tozo le labino moteka tozo seka bino kisasa yango yo boya nanu mise moko bimanga moi succès fere gola melaka jamba azaba tatouage belé me akenda wapi akunda mate abecha kusike simbite donc ndenge za na le professeur des acoustiques c'est fait rigola ça dit ndenge za avant disco akomi siko ko cha ba point vibration autant oh ndeko na biso ka bose bulembi autant oh asuluzolo autant oh tous les bateaux ba betaka acoustique fait rigola ko pesa bango point pour yende mutu avandi idéologie oyo nga nazo regretter fort hein papa Lutumba il fallait ko tika OK dia zwana na maboko le padre po to betaka rumba mais lelo kenda wapi Olivier Chimanga muta mema na poto za faire été eza papa Lutumba okimi obi ko zaki enfant chéri mais fallait batike lo OK jazz o monte kezo ke na rodaye dala bole kaka na TV bosala ka peut-être na ba wesh ba sibera lukuta ba sana poto wana soki wesh pona ko finga faire biso to za na kisasa wa na bazombo musuto wa pesa mot d'ordre na kisasa wa baboti na bino isuke na bino mabe dala na be muzombo vanda beta li solo ya kuka ya sado ndenge ba unité suka kuna soki mati soki ndeni na ngola donc yozo kota makama ba kongole tala kine yoke na kangana wa pesa bino mot d'ordre moko botala muzombo yo muzombo donc yozo yoka te na komba faire yozo kate zoko sambra na internet mukolo internet ekokufa j'espère ba jigolo belé ba kozanga siko misala na ndenga busolo po nebike ba jigolo belé musala bango bazaka na internet na poto pona kofinga ka affaire ndesika pena bino tout le monde bozo doka na kodoka yana yelbino lindalala oyo po kolela na bino déjà ngo tozolela bino kala mingi tetango album ekobima ya affaire ndebo ko banda siko to yena ba cercueil pena to kundi bino libela musique na bino sili so ko za véritable artiste musicien artiste affrontakat faire ko la pesi bino de devoir apesi bino défi bosala kasi boko kana yebubye boleka yeti faire ko la sala acoustique te wana eza acoustique te eza playback tisi ko mutu asala acoustique ko benga acoustique eza te bozola na kaka malanda ngulu malanda ngombe malanda mabata malanda ngulu mama soki malanda soki ndeni
sambuyaka na internet ozokosela mwana bato Innocent Balume abimisi eloko na yo no Innocent ndenge aza wana ayibi ba nombre de vie et puis asomi na mbongo nini Innocent kosoba ba nombre de vie na mbongo nini asali musala na ndenge eza papa mama yebisa mwana na yo kendo mutu aliboma ye na débat il faut okima débat fou aye na débat fou aye na débat il faut fouiller les débats le message est capté plus clair Innocent le dit clairement fou aye na débat il faut fouiller les débats donc mutu aliboma ye na débat yo kima débat na yo zoko sambuya pamba agene ezotekama basi bazotula ya gola ezali nde sika pena omonaka pena ko kibokolo yango wana beta miziki pesa message buka kite wana message babuka kiti babuka mesa bakokanga yo nakei na nga na bar bolanda nga na bar me bakolanda na bar okolangwa wana message na miziki ozoedike nini kala mingi te nchike elingi ezonga kaka nde nayebisaki bino donc mutu moko te akoleka na télévision aloba puisque on se connaît ici en RDC toyebani mutu akoloba nini toyebani biso tuna kini awa toyebani mutu akoloba te toyebani donc toyebi ke kingani neti oyo nayebisa bino ke manike soki manike ex ya nani oyo soki babi soki nani avant na banda te bambole petit pont eza frontière ya bandal na selembao eza bandal te ya neti ozoke elufu po otisangola mususu bozoyeba te banombre de vie wana kutu bazolobela yango te Innocent asali nombre de vie asali makelele te Innocent asali nombre de vie asali makelele te est ce que bayanke na rompoint ngaba bayebi nombre de vie na internet est ce que tango bato bavonaka na kapele bazolia ntaba bayebi banombre de vie na internet bayebaka miziki babinaka miziki makambo internet eza makambo na bino internet onga na beti ba 15 millions de vues na internet est ce que bayange tant bavonaka na tchétché bazomela bankoyi na bango badeconfine ville bayebaka internet est ce que bandoko ntango babetaka bale après bale bakei dimanche bakei bakose retrouver bazokolia bien est ce que bayebaka internet babinaka tala nsima zonga mutu et puis bamisien congolais baa mitema mabe soki maladi oyo peut-être eumeli mpo na maladi bino bozosala makelele ya bagénérique donc bobimisi générique na moment moko mabe bato bazokanisa makambo mosusu bino boyeli biso makele na matoyi yango toyebisaki bino fo bobeta acoustique ovandi ozoyoka acoustique bozokosambuyaka pamba bato ebele bazotuna nga robeke eyi wapi nzambala nzakomba ezali ekoyaka epuis mosusu batuninga perike eza wapi periki te na ye na Valentino discoret ozaka bababa te osoka bababa te bozwa yango bien naza kolela bato oyo basi badaye na miziki nazotangela bino bato badaye na miziki bayembaka lisusu te nakotanga bango mpo mbanga na mbanga c'est mon émission et restera toujours mon émission et je le dis tout haut et je le confirme encore et toujours que mbanga na mbanga c'est mon émission oyo eza système alindala la banga ye botu na ngani ni bogare na ye kolela bato oyo basi basila na ye kolela bato oyo basi tala bakomi basokoto mulende bangoto tala ndenge basili sikoyo eloko moko te na marché sans impact au nombre de vie mbele nombre de vie est-ce que bayebi soke na kisasa po mutu ali antabane fatala internet lelo yo musicien bando finga faire kenda wapi tout ce que faire touche ça devient de l'or merci beaucoup na Fabio Gasa bimisaki nchaka madesu na yepo eza sangisa nazo benga ngo chaka madesu na ndenga fote po eza sangisi biloko ba vie na biso nchone et puis na kosenga bana maison mère tout po la guerre sera longue et populaire biso na bino toza bon moko déjà ndenge bakoleka kaka te po si balalaki déjà fait rigoler moko tabetaki bango déjà na ba fanatique na ye et bon tato kosonga siko na bato les jungles bokolekela wapi bozo ko sambria kadi na ye kolela po générique moko te simbi à part Innocent Balume et puis boti ko kosela Innocent ke ayibi ba nombre de vie na internet po mona batu azana mbongo ya kosoba ba nombre de vie na internet te eza lokuta eza montage na bino et je le demande tout de suite bosi déjà boza ya kokufa na miziki joking wa makasi te laissez l'aigle aza mwasi oyo ya faire gola s'il y a aigle jaune
Mutu abana idéologie ya kombo na tongo donc kombo wana pena nga kutu na yebi na nga si la aigle jaune. Moi ça fait rigola. Keba na droit d'auteur hein. Keba na droit d'auteur. Et comme système aussi comme moi mutu balandi sur droit d'auteur. Je le confirme et je l'ai dit. Puisque tout le monde le sait, j'étais dans le bas de l'école. On a étudié. Batebele bazolo bawo muluba wana yaka na télévision. Ebele bosa déjà 3 émissions. Nazo répondre binoté. Bozo ko finga ngai. Soko epo finga nga finga ka linga le tenga me changer na ngote pour message ezoleka. Finga no linga le tenga ma message ezoleka. Pour déjà 3 émissions nazo répondre binoté. Ah yo siko yo zolo bakena yibi idéologie na yo. Siko lobaka siko netinga. Lobaka lokola netinga. Omimisa maman la bino na TV, ote, maman la biso yeyo aleki maman bobuga de la presse. Mais il fallait qu'il y ait l'oba. Il fallait qu'il y ait l'oba. Oche on dirait photo l'oba quand l'oba mbili ya belle. Naliana sala yendenge mise moko ba sala kabasa batu. Na ko sala yenko te yonde mutokozo anko. Na zo sala siko deuxième vidéo. Bache la biso siko ngana bougie. Allez, micro batele misi siko tolo banani maloba ko se yo ka sana tingana sila ka maloba nga. Yo so boule nini yango. Ngana ba journaliste na bino baleka ba ifasi ko te. Na ba journaliste na bino baleka soki ba ina soki ba ifasi te. Naza idéologiste confirmé par Zachary Baba Baswe, 39e anniversaire. Ya carrière ya ndeko na biso Zachary Baba Baswe. Mususu bo comprendre po tozala katikati ya nzela. J'espère mususu si je peux tambola rapport. Si je fais tambola. Bana poto bana monde entier. Qui a dit que Tige est tambola te? Qui a dit que Tige est la makolote? Vous avez sambuyaka. On a une idéologie na yo. Papa, maman. Idéologie yo. Zakara bandango kala. Et comme si on a iba yo pour na internet. Papa, maman. Nga sori na tige internet ko. Na revivre kaka toujours bien. Musu botu na raté. Botu na raté. Mais faut tout nat. Faut tout na ke na sakana na bomona na nga na sakana na banani. Faut tout na. Mususu ba poto wana peut-être soko tali bien tête aussi to betango na ndoto fotuna pour série ba père na beso zo ke ndemi ki sadi ke nazo vivre déjà mutu ke na poto fotuna yo soki mimba eza kati lelo lingo tshela nga munoko yo ozotuna tonde nini 2 millions de vies ya Innocent Balume yo vanaka na ba wesh na ba cyber montaka no biloko lukuta ko saka batu bache kasiti bo voyager 23 millions déjà. Miguel Malunzi. Combien? Et ce qui est déjà 20. Ce qui combien donc? Asombi. Ils n'ont pas un nombre de vues. C'est quoi Asombi? Il y a fait comment il va faire un nombre de vues. Allez là qui wapi. Et puis on a bien voté à Lukuta. Ce qui acoustique a fait rigola. Va nominer na Facebook. Il y a des Congolais. Tu vas savoir qu'on a trouvé les padres. Il y a un homme qui a fait un peu ça. Zoko Sambuya Pamba. La bino kaka boy Paul ndalala yango nazolela bino tongo sa butusa tongo nazokolela bino Vivette Mayamba FM na peso bambota trop combattante gladiateur donc bataille ça pena bino ngai siko na lingi na pesa bino défi batutu bazofinga faire rigola ba bien tse ba bien tse netu oyo pena mulo ba pena ba keko kamata pena azo finga fe aza ne bien tse donc ngana moni kaka pena bote na ye peut-être kaka banwani abendi boza bien tse donc bo changer tala kawana pena bo changer kaka batu bo soma mutamakasi po bato bozotina tozo ko eliminer kaka bango botindi kinga to éliminer botindi kinga asa garder abilimati lelo alobaka susu te alobaka te azo elumbe botu na ngani Likwa nzala lobaka susu. Te. Kao. Moto na ngani susu. Toza bato sito kunda. Balinga bazonga kamalge ba na ebite soki transfert on ba pesa bino combien pour boleke bo finga feri. Lelo siko bo komo finga feri na innocent. Bo mabe kongola mitema yango mitema nzamba lola. Il faut que les Arabes pour battre des essais na kanabino. Si on n'engage pas bandi siko ko ya na ba campagne na bino mabe. Pour na ko toujours harmonie. Album o eza international. Wezo bima ba yembeli bino na munukutuba
anglais, Kikongo, Swahili, Chiluba, après que kuna Kinyarwanda, Kipakistanais, Kiangolais. Donc, tu as un album de mes artistes. Na yebi ke kapana na bino bandi pour na ko déstabiliser. Pour na ko déstabiliser le projet de l'artiste mais et ko simba topo même Fivet a kondima ngote. Tout ko so Fivet al chiki pena ba le coach na ndimite. A kondima ne yangote. Son excellence DJ Zongo Mokonzanga ba bienvenue na Kisasa. Tina Banka. Aujourd'hui, j'étais avec son excellence, DJ Zongo Mokonzanga ba mig lobi bongisa caméra longisa makambo tupo bilele ko beta mabato ba lobela faire toujours bilele. Et ko beta manandenga liboma son excellence toi ça qui dit là. Yango tozo doki sa bango bazo comprendre te. Roger Mufuta na Londres nazo peso ba mbota trop. Roger Mufuta na Londres bato bazo ko sambrouya kana lobi musique aboye bazo yango wapi. Tala si mazonga mutu. Tous les pasteurs bazo beta musique wana te baza ba méchance. Vous êtes de méchants messieurs. Il faut nzemba faire rigoler dans l'église. Tala si mazonga mutu. Atana catholique il faut que ne pas ezane nzembo zo kende ko communion. Tala si mazonga mutu. Wana pena sangwa temene ka boy. Après yo tandi maboko. Tala si mazonga moto. Wana siko na kisango tala si mazonga moto. Yo ka nuance. Tala bana poto. Car na nenga idéologie, j'espère que tozo kende na ko citer. Tika na bande sa staff na ngai. Na bande sa staff. Po bangonde basala biso to zalat. Et bele ba ko tuna bogard de la presse o yena lindala pourquoi? Na yena lindala na pona kolela. Ba miseo basili. Ba lobo mesimite, ba génère ki simbite. Bakomi ko diambela Innocent Balumina Ferry. Pour bayebi que projet maka saison et je confirme la featuring avec Innocent Balumina Ferry gola, je le confirme. Et je vous confirme encore une fois de plus featuring Ferry gola feature. Depuis que pomba nias musique. Ezokoma, volume ezokoma. Soko ezokoma te yebisa bango ka ke no eleki na bon pona ko bandela te, na ko bandela to. Na ko bandela to ngai. Tika na bon sa staff na ngai, tika na bon sa ba staff. Migra Malunzi, Simba Bilili po, idéologie oyo, bakomi ko loba boga de la presse aibi. Basale miso mobimba bazo finga ngana za Zambien. Ngaye. Pembe pena boye Zambia ko sala boye. Botala kalaba te, kalaba tala kalaba ndenga za mukuse. Botala boga de la presse na telemi, ou bien bozo mona ngani bien te. Ah bien te. Oh bozo mona nganden Chris Bonne. Oh, yo moninga skonet nani, j'hésite. Tika na boni saka ba staff na ngai nani. Moi ça qui toko combattant à ma classe Fivet Mayaba. Bisous belé. Po na lobi sur Fivet soko tiki ba le côté. Et côté mon passé na ko tika to. Soki yo na défense bona bi ko za défenseuse. Soki yo salika boye côté Fivet Mayaba bisous à toi. Et puis ba gros bisous à toi Nani Dembo. Tokos engaye botu na nganini. Roger Mufuta nazolela o mabe. Roger Mufuta na Londres nazolela o fort. Butu nanga nini? Ngaye. Charlie Adjanga Charlie. Charlie Adjanga nazolela o fort. Patron de tous les patrons et alimentaires, c'est quoi sa couleur multicolore. Et je le confirme, je l'ai dit tout haut. Bon picle po. Ngai kala mingi tena kozala na voiture ebele bakenda ba pesa système a livrer na sima po baza mituka ngo pepela ka lisusu te Fivet Mayama epela ka te ekufa boto na nganini Nicolas Mokonzi baza na pesa ba mbote bana poto to si c'est mission mais moi staff ezo revendre c'est revendre po faut revendre ça staff nasika ina la patronne nazolela yo mabe na ngola. Sans oublier, Lilimboui, il a dit que nous avons les fort. Lilimboui. Guilhem Abakara, nous avons les mabe. Guilhem. Maman Claudine, la grâce, mon thème, papa, c'est le meilleur. Yebisaba na Londres, tout bâtiment, ça TV, mon roba, te belle po. Mbanga na mbanga, c'est mission. Oh, la Moussakaba, no code. Bana Brazzaville, Safnanga, Brazzaville, et Vanda. Bana Brazza, Bana Pointe Noire. Bana Kingasanya Souka.
bana kitoki mosi bana ngaba bana kauka nazolela bino po mona ka mona poto bana mona te bana poto bana mona te e bongo bana ya malweka bobwaka ka bango te ngaye within azokomela trop na YouTube within gladiator ngaye bobwaka ngai nini na bwaka nani malunzi pesa ngata batu na bwaka bazate ngaye bana poto bana mona te to sise mission na ndenga kolela kaka na mawatika na lela nan po tika na lela te zoka fouiller le débat fouiller na débat fouiller le débat mais mutalibo ma na débat aimer sanduku nazolela o mabe aimer sanduku ya dadango bona le patriarche général fils nkelele Berado prince des Amunda tala migra to si mission bato bazo pesa nga kanda to si mission boni boyeko bazo ko sala inosa makambo to si mission les bogards de la presse mbanga na mbanga ya osakana te mbanga na mbanga donc na ebiso dans ebiso mbanga ko ya ngombe balia rekosa donc yo pena na batokisa na nzungu mais ezolemba te bayo batisa bicarbonate